Salut la famille, comment vous allez? J'espère que tout le monde va bien. De nos côtés aussi, nous allons bien par la grâce de Dieu. Aujourd'hui, on est venu partager un peu 15 minutes seulement sur la situation qui se passe sur le toit concernant la mort de notre grande artiste Mama Tchala Moana qui vient de nous quitter depuis le 10 décembre. Merci beaucoup à tous les abonnés de Miss Elongation. Merci de vous avoir abonnés à notre chaîne. Même ceux qui n'ont pas abonné, de partout où vous êtes, là où vous allez vous retrouver dans notre chaîne ou notre vidéo, n'hésitez pas de vous abonner. Abonnez-vous massivement. Voilà. Ici, on est bilingue. Hein? Ici, on est bilingue. Tantôt, on parle français. Tantôt, on parle aussi à lingala. On est bilingue. Voilà. Nengo wana bandeko na ngai naoki mawa makasi komona na kabamba kata ya munene ya mama na biso oya uti kochika biso pe ya sonam akende ko se retrouver na eloko te bandeko na nga na ebele ya carrière to succès o mama na biso asali na monde bandeko na nga naoki pasi pe mawa komona bayer mokolo ndako o esika mama azalaki kovanda koleka na media kodeklare mbongo na ye kobimisa badi oyo abimisi ke mama azalaki kokoka su kofuta mbongo te mama azalaki koloba kutu ndako wana eza ndako nini eza eloko nini et pourtant mama na biso a régné bandeko oyo eza leçon oyo eza leçon surtout bino bato bozokendaka ba Dubai na mama Olivia oyo asombeli nga Chenette oyo asombeli nga ndeko ye Belardo bato boza pene ya mama Olivia wana ye Belardo c'est le moment lobi kuna akoma akangami na hôpital mbongo asomba aspirine eza te mais azalaka pembe na mama Olivia abongisaka retraite te ete ya biso nyonso tu liwa oyo ete ya bino ba musicien ete ya ba comédien ete ya batu nyonso tu bandeko na ngai ntango ozokutana na mwa 1 franc zala mayele bongisa retraite yango moni biso awa na poto bandeko nayebi bamboka mosusu te mais biso awa babongisaka retraite avenir ya mwana de ndenge aza na kati ya libumu de ndenge mwana aza na kati ya libumu ozobongisa deja tobeka o reyeye nakoka kukoponisa monte soki reyeye mwana ndenge aza mukie ka ndenge aza na un jour okende ya kofongolela ye compte bancaire na ye ozobwakela ye mwa mike na ye na kati kuna mokolo akokoma na ye na 18 akomi na ye adulte ayebi mabe na malamu mama ye compte na yo yango oyo mbongo na yo yango oyo yo moko moto koyeba soko kolia o soko kosana oni yo moko moto koyeba essentiel ngai parent na bongisi njela po lobi kuna okoma mandia ntite bandeo na nga comment ça fait une ebele ya succès oyo mama biso asali n'époque Kabila le père n'époque Kabila fils votez Kabila toko vote biso nyonso Kabila kabangi mokonzi biso toponi ye Kabila biso to vote Kabila ebela liniere oyo ekotaki na posha mama osomaki esika na ote mpona nini yango boponaka bisika ovanda poani esika nyonso eza esika essentiel na fin du mois mokolo ndako ya otelemelo te mama efuta mbongo ndaka batande baemilie mama na biso na media noki mawa tande baemilie mama na biso na media azaki kokoka kofuta ndako te asali soki 24 mois azokoka kofuta ndako te c'est la honte kotala mama ndenge areniaki yango bata miziki yango bozwana bino mbongo te nde boyemba bongo bozwana bino lelo te ka succès nde koyeba na ka mokili mobima nde bozwaka me ya kobongisa retraite na wana nde boyebi te ebele ya monene ya mama na biso mpenza akoki kose retrouver ke ndako akofutela abandeko kofuta ndako te kutu ndenge eza na makambo ekoma na tribunal falaki basamba mpo babimisa bomoni kobimisa la police wana oyo babwakaka biloko libanda bapesi ona 3 mois soki obimi te bapesi oyo su 2 mois soki obimi te babakiseli yo 1 semaine soki obimi te police eye par force kobwaka biloko no na libanda yango balingi basala matya la mona quelle honte
quelle honte bande onangai bozwa mayele ba artiste na biso o boza proche ya ba président bozwa mayele bandeko succès silaka tala mama na biso abandaki carrière na jeune fille akoli na musique akomi mukolo soka akufi so na ba 60 ndambu wana succès silaka okoma na surpoids oko mukolo makasi miske ezosenga lisusu te makasi eza lisusu te mais siko tango lembi siko ke retraite na mambo ya musique on se retrouver na nini bande onanga eza pasi mingi mama pe maka na kimia po biso toyena biso ko critiquer te o mama azaki ko futela toyende ko pesa conseil na ba artiste misusu botikali ba artiste comédien ba artiste musicien botikali ba obozaka proche ba proche ya ba président proche ba ministre au mona moi $100 moi $200 ya profiter pe Rodrigo ataku to o chango o sombe mo sika na o chango na kombo na yote po mukole ko yinda gouvernement ko botelo ya chango ata na komba nleki na yo o comprendre o chango ata na komba tata mwasi na bino ata na komba ya na yo mbali nkwe ko yinda o lupango na somba ngona mbo en politique eza lupango ya na ngai mais yo mona mukokolo ebiki ya lupango no ozala mayele foko timbaka toka malupango wa déclaré mbona ya Claude Machala okweli be fufuta nywanda to wangana te totali pe star na biso tokobwa ke libanda te to obsession na kanya motema 18 ans afutaka na kokosola akoma des fois mbula mobimba futite nakayika mbula mobimba papa nakokosele makambo te soko nakotika te nakolakisa yo banaye nakomelanga mbula mobimba mpona nini tokomaki na tribunal 14 mois impayé nayebi kafutaka na ye mais 14 mois moto akovivre ndenge ndi bon peu importe likambo te na 2013 nalobi na lisusu locataire te nateka yango nafana nanga kingo mbula mpe sikomi opusana 2013 na proposé ye ndenge loi elobaki il faut intéresser moto aza locataire asomba avant que opropose bamisusu nayebisi alobi na nga mama koteka te ngai moko na kosomba mokonzi alobi je sais même plus million te eza nango kaka na bamili kaka million te ezalaki nango nayebi te nayebi susu te mais ça faisait je sais nayebi te bon bref alobaki akosomba o mokonzi alobaki akosala nga kado mpe na ndimi 2013 andimi nga abi o mokonzi akokosa makambo te nga nazalanga mbongo mokonzi nafandi papa nafandi 7 ans mbongo mokonzi eyaka te oyo akopesa natunaka te nazelaka mbongo na kokosola ndambo mobimba ndambo kaka boye defo kuna kolobane mama tokomi na 12 mois apesa ata ndambo iyo somona locataire propriétaire aloba na locataire ndeko apesa ata ndambo nakangaka motema bozoba na nga moko na ndimi na ngango 2020 wana alobi te nakokoka makambo te nayanga moko nalandela makambo donc depuis 2020 nayaka nanga pesasa nga nazalaka na Grenoble na France nateki lopango na matonge mpo nalandela makambo lopango na mobimba na matonge ekei likolo ya oyo me bazokipe ngai te liboso nazwi avocat apesi nga procédure ya mabe nalandi ye mba moko atake ekomi boye bamoni brèche na bango bakoti wana bake kofutafuta nayebi te so bafutaki mais je pense que elekanaki nde wana peu importe nazongi leki na ngai ndenge aza wana abi na ngai yaya nzela tolandaki yango te tala ndenge bayebisi nga ezali boyeboye bokokende habita couvert nani bourgmestre habita bolanda procédure ndenge eyalaka nabi oza na tort te natinda boni natindi mwana bato alandi akotoli babiro nyonso esengelaki akota batimi bango sommation bake se représenter na habitat kuna oyo ya solo mama makambo alobi eza ya solo metala kaka bopesa biso quelques jours quelques mois tokobima boyeboye ngape bolole nakayika motema tondimi fin de fin babimaka kaka te basali bango lettre ya sommation rien basali bango lettre nini batindi makambo yango na général soki nini mpona procédure ya déguerpissement ye kuna général mokonzi alobi o te eko makambo ya politike na kokota yango te déguerpissement na licence esalambaka na batiki nango ezali na compétence ya
avec le commissariat provincial, donc pas général Kasson. Voilà. Compétence, c'est pas naïf. Donc, il y a alobi akokota makambo ya politiki te lopango wana bandako nezaka ya politicien nasalaka politike mokolo nini ngai nasalaka politike mokolo nini ngai naza politike te eboko locataire na ngai tosali ngomba moko te ye aza locataire nga naza nga simple citoyenne ye moto asalaka politike me ngai te ifale akata makambo kaka wana ayebisi ndeko na ye soki alaka moto malamu ayebisi ndeko na alobi tala mama oza na tor bimaka ya malembe tosuka wana ye atindiki makambo epai mosusu ngai lelo mpe nazwi baavoka na ngai alandeli bango ya 15 jours balekaki ifale baleka na tribunal baleki te boyina bango koleka na tribunal batindi avoka na bango sans argument ase présente na ye kutu te juge ajujaki makambo nalakata ke na tort na bango puisque base présente te amoni tort epai euti alobi ngai awa te atindi so makambo na procureur olakata mbala moko nde eloko efandisi ngai yango oyo efali nakende depuis le 25 nakei te na repoussé efali nakende le 2 nakokende so mardi te donc lundi fo na repoussé lisusu nakofanda naza nanga sans domicile fixe so nalonga na hotel oyo nake na hotel oyo nana ofutelanga yetiala mwana to mashala moto tekanga moko bocomprendre mama aumeli na mikili ya poto makambo ndenge esalemaka na congo mama aza na maîtrise nango te au moins mama asombaka ndako na ye depuis 1982 asombaka ndako na ye abandi kosala mosala oyo eza moto azobuka na kesa aleka eza lelo baloki bozwi mwa 100 francs osombisaka nsima ozwi mwa boye ti asisi kotonga yango ntango asisi kotonga yango alobi te bandeko bazala na kisasa boluka moto avanda wana mwanda moto ozwaka tobokola libota lokatere ya liboso ake kozwa Claude Machal nazoloba makambo te nazwa koinvente okolukela tribunal omeka contrat de bail mpe yango okolukela tribunal yango nazotanga bakomi boye contrat de bail entre un, Madame Tuyamula Swanga Gertrude, propriétaire de l'immeuble représenté par Madame Tuyamula Mamona Marguerite, fonctionnaire domiciliaire au numéro A51 de l'avenue Massimanimba, quartier Matoné dans la commune de Kalam. Si après dénommé bailleur d'une part, et deux, Monsieur Machala Claude, homme d'affaires, domiciliaire au numéro 6 de l'avenue Petit, quartier Sosimat à Kinshasa, Gombe. Il est convenu ce qui suit. Les bailleurs donnent en location aux locataires qui acceptent la maison 6 au numéro 314 de l'avenue au commandement commune de la Gombe. Article 2. Le locataire déclare connaître parfaitement le lieu loué sans qu'une description plus ample et plus détaillée soit nécessaire pour les avoir visités et les avoir acceptés comme tels. Le présent contrat de bail est consenti pour une durée de 12 mois renouvelable prenant cours le 6 juillet 2004. Contrat bandé le 6 juillet 2004. Dans les 6 cas signatifs, pas commis boy. Bato batie mokoloto ndenge tolobaka na lingala bayer atie mokoloto na ye mama Magi Tuyambula locataire mokoloto wana na mokoloto wana akomeli kombo na ye Claude na mokoloto wana atie akomeli kombo na ye Claude donc makambo nazoloba naza koinvente eloko moko te oyo ezali contrat de bail basali depuis 2004 le 6 juillet le contrat ekoti en cours ntango bosali contrat oyo mama balobi ya bacontrat oyo ekozala eza ya une année plus renouvelable pour vendre dans vos sols. Maintenant, tu commis une année à l'Ibosso, donc tu commis le 6 juillet 2005. Est-ce que Bino n'a pas eu tout est parti là, et ça l'a décoré à Mobile, ça l'a décoré à moi si maman Marguerite. Est-ce que ma vanda qui n'a pas eu sur la bataille là-dedans, déjà tout tambour la boule à Boko, soit ma camisa malade, ou toko, soit ma camisa malade, ou tokata. Est-ce que ma vanda qui est au fondamental, à match à la moindre, la star, mon aide. Mukanda ya contrat tokata na biso un an après bobima na bingo futaka malamu te ya Magi wana c'est là objet préavis de résiliation du bail faute de non renouvellement à monsieur Machala Claude homme d'affaires et locataire de madame Tuyamula Nswanga Marguerite. Monsieur, je vais par la présente vous signifier mon désir de résilier le contrat de bail du 6 juillet 2004 pour les raisons reprises à la marge. En effet, il a été constaté une tacite reconduction
de 3 périodes successives et un défaut de renouvellement par écrit de vos engagements depuis votre accession au contrat de bail du 6 juillet 2004. Il dénote que la tacite reconduction et les défauts de renouvellement du bail ne rentrent pas dans l'esprit et la lettre de l'article 4 de l'acte précité, si bien qu'il soit toléré par moi. Pour rappel, l'acte précité est stipulé dans l'article ci-dessus que l'étendue de bail est de 12 mois et le locataire est tenu à solliciter la reconduction de l'échéance par simple lettre au bailleur ou son mandataire au moins 3 mois avant son expiration. Ce silence prolongé pour le renouvellement est de nature à transformer le contrat à l'échéance fixe à celui d'une durée indéterminée et rendre inefficace la clause précitée. Faute d'avoir satisfait à une telle obligation, le bailleur estime qu'il a été privé de l'opportunité de réaménager le lieu loué et de réajuster éventuellement les taux de loyer mensuel ou la garantie locative à la fin de l'échéance. En conséquence, il sollicite la résiliation de bail moyennant 3 mois de préavis légal et vous permet une retenue de 3 échéances de loyer mensuel représentant la valeur de la garantie locative dans l'intervalle de ces 90 jours afin d'une prompte libération de lieux loués conformément aux dispositions de l'article 20 du contrat de bail précité. Le présent préavis court de la réception de la présente lettre vaut mise en demeure dans les conditions de l'article 25 in fine de l'acte précité. Je vous prie d'agréer aux avocats. Awa balobi ebongaki ya contrat liboso esila une année 3 mois avant fo bayer akomela bino ayebisa bino ke lolenge totambola moni nasengi to renouveler le contrat et puis fo locataire le locataire asalaki yango te otie 6 mois bolobi lolenge momole ozomona yango komi contrat ya durée indéterminée ndaba makambo susu boevoka na kati bosengi na ye alibere ndako na kimia préavis ya 3 mois oexplike mpe ndenge molimo mpe ndenge nini makambo kosalama na 3 mois wana mpo mutu moko te azala dérange me ntango bokomaki mokanda estce bango bayanolaki bino balobaki na bino nini mama nayebi te soki bozoba soki nini nayebi te mais bon elle m'a tellement embobiné nandimi nanga kaka mama fanda bati nayebi lisusu te 20 ans eleki mwana oyo bandeko 20 ans awana kofuta talaka kaka ngai awa boye seri wana donke seri nzembo oyo nani ebetaka onisise bango ezaka elene nzembo oyo ebetaka makasi wana mani baseli yango yango tako mama azalaki te mutasinyai konto eza papa nafandi kaka bazwa mbobine nganga nafandi soki yamagi azotomboka ngai nakolobaka yamagi fanda ye moko abengaka yamagi soda mobutu lelo abengaka soda mobutu po ye azalaki ye akosaka na te ngai nakokalme nga bitikaka aza star na biso batlaki star esoko batlaki star mama continue kobatlaka star namoni nakoli star na biso obimisi na balabala boye te nabimisi ete abima nde malemba akende na bandako na ye aza na bandako na ye ndenge ayebisaki yo ngai nayebi te kasi bongo star nte wana aza na eloko te aza nango alingi ne kaka epui na groupe mpe bandako ya kofutela eza ebele ndako namonaki ezali nango ebele akozwa ne pembeni ya ekole ya bana olobani kaka mpona konyokola nga moi je suis une veuve nazi suna eloko te nasalaka lisusu te naya na mbula kosala lisusu te nakovivre ndenge nini na minute oyo tokoloba baza na nyonga combien de mois sikoyo ase arégularize lokola makambo etelemi bo ase arégularize bazaka na sanza moko tokomi le 2 akofutanga soki mokolo nini afuti nano te aza na nyongo te na minute oyo na minute ya na nyongo ya sanza oyo tosila normalement ya mars oyo donc nyongo eza te eza nyonga mars nyonga mars mais soki otali ndenge azofanda wana je t'explique azofanda wana azosquate ndako mpo contrat de bail eza lisusu te contrat ezalaka lisusu te garantie na bango esesila ya 3 mois kaka esesila chaque mois te babima normalement depuis 2020 il fallait babima contrat de bail ezalaka ndenge bafanda bazo squat
Si vous avez garantie ici, là, qui est ça qui n'a pas que non, monsieur, vous allez les papa garanties. mikanda nyonso yango wana lelo Claude Machala wanga ni toza na garantie non garantie ezate mikanda nyonso yango wana kaka po aloba po ni kosam koskombinyo konyokola moninga boy hein pour la nini garantie ezate ceci-là azaka na ningo ya 1 mois total hein tout il y a 5 jours aussi là toza na ya tota so il est 5 à popesango akonopesa so les 5 awara faut foutre les 5 bafutaka ndako les 30 les 31 ou les 28 papa toyokana ke bafutaka ndako na suka sanza ou les 29 ou les 30 ceux qui sanza ya février ou les 30 ou les 31 26 27 le ndenge kaka olobi papa ndenge baninga balotaka me bango na banzi balotaka te po mobobe na bango azali likambo te bana nyongo ya mwa kaka bapesa ngai nafuta likambo te nafuta kasi ndako epa nazolala so babwaki ngai so libanda ngai babwaka ngai libanda aloke ndako na ngai yali c'est ça logique bango basisi banyongo depuis quand parce que yo na minute okomi koluka naza na mokanda moko awa nayebi te ezali mokanda ya le 21 juillet 2021 acte de reconnaissance je sousigne Kidoka Daniel, résident au numéro 25 bis Ngilima, dans la commune de Bandalongo, a reconnu avoir reçu la somme de $10,000. Voilà, bande konangai, soto ti audio tina suka tolala. Oui, ezaka ka leçon à retenir na batu botikali. Eza vraiment leçon à retenir bande konanga. Tant ozo kutana na moi quelque chose za mayele. Kopona esika te. Emsu mama na biso azaki kotingama na ye kaka avana na ye kaka na lopango batu wana peut-être po ezaka gombe peut-être po eza en étage peut-être maman otala pe milien yaza star munene mutu a politiki PPRD pai voilà aotala kaka il faut kojembela kaka wana banini nalongwa nake kovanda na bakote mosusu esimba te ngaka wana yango bazaki kaka kovanda me bino bato botikali bande na kopona esika te eza na fin forme yo moka ndenge koyeba kaka kotongela ngo epesaka wawu na nde yo mopoza pe wawu bandeko baartiste bapriska sila belvie o wana mosusu soki banana ngwana bino boza pemena mama Olive asomba no ba chaînette apesa no bambongo boyebela po lobi kuna kokweya kuna okangami na hôpital ekomi mbongo asomba aspirine eza te ale biso ba chronigienne fito elisu me azoza mbongo asomba aspirine ndeni ye mutu azalaka pemena mama Olive azoza mbongo asomba mbongo bake kotia na morgue ndeni ye mutu azalaka pemena mama Olive donc ntango bozokutana ba opportunité moko boye oyo ezopesa bino mwa 100 francs bozala mayele botya mayele bandeko na ngai ya baartiste botya mayele kotala mama na biso vraiment ipara azalaka so pe mwasi ya musée Kabila vraiment ake ko se retrouver na mambo ofutela pe ko se retrouver na mambo difficulté ofuta ndako ko se retrouver afuta ndako na retard mais non bandeko nanga oyo eza vraiment leçon eza leçon penza ya ko apprendre bandeko tango makambo ezokomela bato ezalaka te ke ekomelaki ye yo zwa mayele ya malamu ozwi ya mabe obwaki bandeko na ngai eza pasi voilà la famille tokoma nso na suka abonnez-vous massivement na kata chaîne na bino na kata chaîne na biso esala biso ka bien partout bokuta na numéro bokuta na ba vidéo na biso bozangisa te ya kosabone nzamba lola apambola bino tokutani mbala ya sima na numéro mosusu. Bisous, bye.